Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Merci Zambé, Kolonanga, merci Yoshua, Yosolanga, merci Papa, Mopesina Nyoso, Papa Motema Monene. Mbote kumesa bongo na biso sous micro show production na biso no mbote belé bisika onini ezwami bino ezanga bongo ndeko na bino Chico production na biso no mbote belé à Dieu soit la gloire. Donc ezanga Chico production boyebi na sumaka ba orphelin na YouTube tout ça va théâtre émission cousin mabe sauvons nos familles bakami belé o tout ça na kati ya Chico production o mieux pe boyebi ya wana pesi no bambote belé bande connaissent bola na bongo na kati ya Facebook na ngabino mingi dans les biki mpo ninga mingi na biki ko côté belé na live pour partager yango na bande ko oyo ba ko landa biso pour être tout sur la navino ezanga bongo Chico production na bote belé to lo basuso nzambe vraiment abattre la pambola bino bisika onini ezo mi bino ezanga Chico production to sali ici na kata fondation na biso toza na action tozobenga nzambe balukaka ye ezali moko ya initiative ebimi na kati ya fondation Papa Chico mpona kosunga na décembre oyo tobandaki yango depuis mois oyo toleka ebandaki wana osila le 15 décembre ezali action tobenga nzambe balukaka ye pourquoi tobengi yango nzambe balukaka ye parce que eza na makambo mosusu na kati na vie na biso esenga fo baaction basacrifice ebele po tomona mpe loboko na nzambe tobi ete nzambe balukaka ye na fondation Papa Chico toza na pusa suka le 15 décembre oyo ya ane oyo tozali tozwa mbongo nyonso bandeko bakosangisa bakolinga basunga bapesa biso de façon que toyeba kosunga bamama veuve bakosunga ba orphelin bali atalipa yango wana action na biso tosala tosinomona komwete nzambe balukaka ye ezali na makambo ebele ndeko na ngai tobondelaka biso nyonso mpe aza chrétien né de nouveau tobondelaka biso nyonso mais eza na babiloko mosusu esenga faux sacrifice ya kobimisa ya aide osala ya kosunga motu makozo prier makoza paster malgré boye nene baeglise topesaka badime baoffrande même na vie réelle boye bible elobi na biso na psaume 41 1 à 2 soki na bosanité elobi ete ere na moto oyo apasaka babola ntango apasi nzambe akoya mpona kosunga yo koepargne na badanger oyo eza liboso na yo eza lolenge moko yango biso se na Chico na fondation Papa Chico mpona kosungaka baorphelin okozala na problème situation moko boye ya séjour na yo ndeko no pazobela problème moko songolo paka yo moko yebi mais nayebi ete bible elobi na biso esengeza kaka na oyo apansaka na babola oyo akanisaka baorphelin oyo akanisaka bamama veuve oyo soki asungi nayebi ete nzambe akorekompense ye kaka nzambe ntakosala te kaka nzambe ntalobaka ya solo eza esengo na moto oyo apesi azokosatare te retour eyela ye esalaka bien oyede neti mama veuve oyo aza na Congo azosouffrir na décembre oyo le 15 décembre kopesa mama veuve biloko ya kolia kopesa bango mwa loso ata mwa Thomson ata mwa huile ata mwa soso ata nini oyo kaka emonana ata tomate moko fandi te ndeko yo mpe oparticipe na action wana oparticipe na action wana bacontact bakodone na ngai ya Facebook ezali soki oza na mposo ya information okobenga ngai na Facebook okobenga même na WhatsApp okokoma même test eza bakodone tokopesa yo de façon que elakisa yo lolenge nini okoki kosunga ete mama veuve bali atalipa toza biso nyonso toza na poto toza bafamille na Afrique baosouffrir eyosenga toyede bango mpe ntango mosusu koloba ete ngai nasungaka bandeko na ngai na Afrique ngai nasungaka boye eza bien mais bolingo oyo Yesu aosenga biso eza bolingo oyo ya balia ya famille te bolingo oyo Yesu aolobela biso ete esengo eza na moto azopense na babola eza baoyo baza or ya mabota bafamille na biso parce que yo bate ngambo na nazwa nasunga mpe mwana tata mwasi na nga
mwana mama leki nanga mwana grande sœur petit frère de kosongolo akufa atika ye aza pe orphelin to orpheline na sungaka ye na bambongo wana nzambe pa monaka bien sûr nzambe amonaka parce que l'observation osunga c'est vrai mais mwana wana eza kokolo pesi mwana oyo ya yo moko kaka parce que mwana wana aza malien ya sang na yo osunga ye na compte bakila bolinga motema bolinga grand frère na yo mais oyo akosunga siko mwana oyo oyeba para na ye te oyebi bisika wuti te origine na yo oyebi te okokutana mpe kuta mosusu na ye na vie na yo te ozwi so un franc na yo mpona kosunga baorphelin balia ata lipa osungi bango mpe si bongo oyebi nini nzambe akopambola yo oyebi nini nkolo akokanisela yo mpona geste ya charité ya amour oyo manifeste kaka mpona kosunga orphelin moko na $1 na yo na €1 na yo po orphelin na lia ata lipa oyebi nini nzambe akokanisela yo eza na babaladi mosusu esengaka bagene e prière te eza maladi mosusu okozwaka action de grâce opesi obi nzambe kanisela ngai na décembre oyo nalandaki ndeko oyo Chico production andaki koloba mpona kosunga baorphelin mpona kopesa mama veuve na décembre oyo balia ata soso na $10 oyo nga na kopesa €10 balia bamela ata soki mai na €1 oyo nga na kocontribue na fondation oyo mpona kosunga bamama veuve mpona kosunga baorphelin nzambe récompense na nga ebi nini ta nzambe akokanisela yo ebi nini nkolo akosala mpona yo mpona geste ya charité ka oyo yo osali eza makambo mosusu kokota no prière te kogene mpe te kosala mpe badiscours ebele te obika nzambe souviens-toi de moi ntango problème ezoya oke olobi nzambe maladi oyo ekomi ya libota na biso baproblème oyo ebandi oya séjour na nga makambo na nga nyonso ekomi kolala nzambe kanisela ngai napesa baorphelin moko boye na congo na fondation papa Chico ata mai ya komela napesa mama veuve moko na décembre 2020 autant papa Chico alobaka ete tosunga napesaka bawata soso napesaka bawata Thompson napesaka bawata mbumaloso moko nzambe ata madesu moko ya moke napesa bango kolo souviens-toi nayebi ete nkolo akobosana yo te eza na biloko biso te mokili moko soki osungi na bosala na ngango eleki na monaka normal mais pa nzambe etikalaka grave na livre ya souvenir na ye ntango problème oyela yo soki obeleli nzambe nayebi ete nzambe ozala na mpona kosunga yo action soki tobi yango action nzambe balukaka ye mpona kosunga kaka baorphelin mpona kocontribue mpona orphelin moko alia ata lipa mpona orphelin kaka moko azwa tiloko moko ya kolia nayebi ete yo ndenge oza bongo ndeko oza na mwa makoki oza na mwa eloko oyo okoki mpe kosunga okoki kosala action de grâce mpona bandeko na biso na Afrique bazwa ata lipa kolia mpona bandeko na biso bazwa ata quelque chose ndeko nayebi ete oza na motema wana ya kosunga mais peut-être bisika osungaka liboso mpe ozoyeba bisika nini na osunga te yango naye koyebi biso ndeko na nga na fondation papa Chico occasion de permettre ete toyeba kosunga baorphelin toyeba kopesa un franc na biso toyeba kopesa te eloko moko ya moke oyo yo obongisi oyo oza na yango mpona baorphelin balia ata lipa nayebi ete nzambe akopambola yo nayebi ete nzambe wana akosaka te nayebi ete nzambe aza derrière sa parole pour accomplir ye moto alobaki maloba ete soki esengo eza na moto oyo akokanisaka babola ntango apasi abelela ye na hébreu soki na bosani te hébreu 13 1 à 2 boye elobi ete tolata mpe susi ya kosungaka baoyo neti baza na baprison baoyo bazosouffrir baoyo baza na baproblème comme si yo moko mpe faire partie na baoyo wana bazali na kati ya baproblème to na bahôpitaux to na baproblème ndenge na ndenge oyo ezotungisa bango wana nde okomona mpe gloire na nzambe ekomanifeste susu emonisama kati na biso esengeli na biso tolataka susi lelo loba ete soki nga lelo nazalaki na Congo na situation eza lelo boye estce na wana lia na bonane vraiment estce ata mwa quelque chose ya moke engai komonana estce engai kozala difficulté te mpo na ngai nazwa te eloko moko ya kolia sikolata susi wana susi wana soki oza nango okaba vain compassion okaba sans barrière pensée okaba vraiment mpo ete motema no etutisami mpo te bandeko wana bamama veuve balia ata lipa bamama veuve bazwa ata aide oyo ekoyuta na nzela na yo ndeko oza na yo mpe na mbongo ebele te oza no mpe na bozwi ya grave te
mais l'autre aussi ngano kaka amour fraternel, amour de Dieu et zakati na biso to partager parce que ezana mutu mususu abimi na libanda akeye magasin abimisi ba 1000 euros asumika bilamba na bilamba abimisi ba 200 euros ba 100 euros akendeka baleli na boka na bana esili eza bien mais parmi 100 euros na obimisi so lukata 1 euro okotisi nzambe niongo obi nzambe balukaka etsaluka mpe nzambe na ngai basituation nyonso etungisa nga nkolo nazwika oyo napesa nzambe yo mo récompense na nga mama lozolo kimonavoko mama bambuta ebele mama lozolo nzambe apambola yo na motema noza nango oka kosungaka bamama veve okosungaka baorphelin bali ata lipa mama nzambe vraiment a récompense yo bamama boza ebele oyo bosungaka biso bamama boza pene ebele biso tasu kombo ekokokima koteni nga rigueur te parce que naza moto okoki mpo obosana lolenge mama gina bola na Dortmund mama nzambe mpe akanisela yo récompense yo lisusu na motema malamu ozala nango mpona kosunga baorphelin na bosente de bundes nzambe mpe arécompense yo na motema malamu na yo ozokanisa kosunga baorphelin mama Josephine mama yo mpe lisusu nzambe arécompense bino mama boza ebele oyo boza na motema komama mpona kosunga vraiment baorphelin na kati ya fondation ya Pashiko na baorphelin na kati ya Shiko na fondation ya Pashiko soki tobi nga moko kanasala na okoka te parce que yo mpoza poso pambamba yo mpoza posa oseme quelque part ntango bitumba ezoya oyo bala nzambe kaniselanga na libanga na eloko oyo natiaka ata na fondation ntango so otongaka otambongo baconstruire opesaka ata mbongo mama na bali ata lipa osalaka ata boye obi nzambe récompense nga vraiment na situation mama na nga obela soki natindeli $200 ede nango ye te na bakisi oyo basengi to baopération oyo basengi nzambe kasi nalingi ete 200 oyo mpe natinda mama nalingi napesa yango na bamama veve balia nzambe so yo situation ya opération ezosenga ba 1000 opération ezosenga ba 2000 opération balobi ke mama korume ata kokufa nzambe na 200 euros oyo ngai nabimisi napesi na fondation papa Shiko mpo mama veve baorphelin wana nzambe balia ata lipa situation nyonso ekoyela ngai nzambe mpona mama na nga mpona bana na nga mpona mobali na nga baleki bandeko na nga nyonso nzambe yo moko don nasali mpona kosunga bamama veve to baorphelin balia lipa nzambe ezala situation na nga nyonso yo ozwa yango yabi ete nzambe akosaka te nzambe kaka te moto akosaka po ete nzambe abosanaka te le bienfait ya motu yango toyei kobelela yango toyei kosenga na bino suka le 15 décembre oyo nyonso ndeko yoza nango oyo nyonso ebele ya ndenge nini yoza nango ya moke yoza nango olobi ke nandimi nasunga mama veve na nzela ya fondation ya papa Shiko po baorphelin balia ata lipa to mama veve bazwa te eloko kolia na décembre oyo mes bien-aimés eza le bienvenu po ete euti kati na motema na yo récompense okanisi yo moko bete tika na apesa ata bamama oyo to bana oyo balia ata lipa po ete ebele bazoloba ke no omoni soki opesi eza ata mosusu Shiko production papa Shiko akolia yango akosala boye ezali makanisi ya bato oyo bato bayaka mpona kodécourage yo ndeko na nga yo zwi mbongo na yo opesi omoni baaction sociale te ata na misu omoni baaction sociale tokosala te ata na misu omoni ata baaction sociale tokosala te kolinga okota na bainfluence ya bato te ke no soki opesi akozwa mbongo wana batiango na pushe na ye akovwama nango akobonga nango akosala nango boye no eza bongo te eza ke soki opesi eza mpo tosunga bamama veve mpo tosunga baorphelin mpe toconstruire fondation esila mpe ete baorphelin wana oyo tozwa oyo ndambo otala na bango bazala na esika kolala okoki kopesa kaka bato lipa te azangi esika kolala donc ata bilembo basine ya misala oyo tokosala eske emonana te eske ozoyeba te ozomona te kota na YouTube ya Shiko production omona baaction sociale nini oyo toyuti kosala
année oyo na bannée passé omonaki toana posa vraiment ya kosunga bato mais possibilité pour le moment eza nanu te ndenge esengeli mais posa wana ezali mais avec appui na yo na motema bolamu na yo soki olongoli ata $1 ou bien €1 chaque mois nabisaka ata €1 kaka nasungaka fondation pashiko mpo baorphelin bali ata lipa bamama veve bali ata lipa ata mbuma loso bazwa nayebi ete nzambe arécompense yo nzambe atika baoyo aye te mais toyebi qu'avec Dieu tout est possible nzambe akosimba mitema bandeko nzambe akosimba bino nyonso obolanda biso partage mpe video oyo eza moko mpe parmi baexhortation eza bato mosusu bayebaka te kopesa na orphelin to kopesa epai ya baveve eza kokotisa nzambe niongo bamisusu baignora yango misusu bayebi yango mpe te mais ntango yo kozwa kaka video oyo mpe opartage na bandeko mosusu baye kocomprendre donc eza mpe mabe te kosunga baorphelin to kosunga fondation moko quelconque po ete nzambe akorécompense yo parce que il est écrit eza na bible elobi oyo akanisaka na babola eza kopesa nzambe okotisa nzambe niongo ntango yo kozwa problème obeleli nzambe misala na yo même bible elobi na biso foi kondima yo lakisaka kondima sans misala nga so kondima na nga avec les actions baaction eza baaction sociale oyo ozwaki tabita eza kondima na ye te eza nini na ye te oyo esalaka te ntango akufaki asekwa soki asekwaka yango kaka ezalaki misala oyo asalaki egangi ntango apotre baye wana bayoki bato bazopesa batémoignage papa oyo mama oyo ndeko oyo yaya oyo leki oyo nzambe ekanisela ye vraiment oma misala ntango ezoganga yango etina nzambe arécompense yo même si yo obuki lelo te même si yo ozwi lelo te mais badescendant na yo bana na yo libota na yo bakozala sauve na misala malamu oyo osalaki yango wana nazwaki ntan moke oyo mpona sonda bino bandeko mpona fondation papa chiko toa mpe na posa aide na yo moto kolanda biso même yo oza na makoki te mpona yo moni ke ata €1 oyo nzambe apamoli nango te oza nango te problème eza te mais sala ata effort ya kozwa ata video oyo opartagele biso na bandeko mosusu mpo baolanda biso peut-être na nzela na bango bakozala na motema malamu ya kosunga biso mpona baorphelin balia ata lipa parce que bible elobi oyo nyonso moto asalaka azwaka récompense nango surtout ke osala yango epa nzambe nayebi te nzambe akobosana eloko moko te nayebi te nzambe aza mpona korécompense yo ezalaki bongo ndeko na bino Chiko Production donc nasalaki live oyo mpona kotalisa kaka ndeko ete €1 na yo eza utile na kati ya fondation pa Chiko mpo baorphelin balia ata lipa €1 na yo eza utile mpona bandeko na biso bana Congo bamama veve basan sortir ata seke ete nzambe asosolisa liloba oyo na kombo na Yesu mama Suzana tantine na bana na Dortmund teke ete nzambe abatela na papa Micho papa Afonso Flavien Kapesa Kapi Monsekila bandeko nyonso Saint José bandeko nyonso nzambe amona bino mama Joseline Bokumu mama Joséphine Bokumu mama nzambe amona yo l'église nyonso oyo asutena biso di manière didote nzambe amona bino frère Bruno na Belgique nzambe amona yo papa bisike ezwami yo na bosani te bandeko nyonso bosunga biso de près ou de loin na bete nzambe na lola arécompense baposa na bino babien na bino bosala même na fondation mosusu eza mpe mabe te même oyo bakosunga mpe na fondation na biso papa Chiko eza mabe te nzambe amona bino nzambe arécompense bino papa Pierrot kopesa na bosante papa boza mpe ebele papa José na Allensbar papa José na Allensbar na bosani te mobali ya mantimba bandeko nyonso bosunga biso de près de loin frère Mchi sœur Menchi frère Chiko pourquoi pas na frère Aimé na moko elengi nzambe abatela bino adeso la gloire wana tokutana na bino na life mosusu nayebi ete tout est possible baaction nyonso tokosala na décembre oyo nde tolobaki ete mama veve
arouli ata loso mama veuve azota mbuma moko ya loso toza déterminé parce que toza bana nzambe avec Dieu tout est possible action na biso toclotira le 15 décembre oyo tosilisi mbongo nyonso tokozwa tokotinda na Congo kuna basombi mbuma ata moko ya loso mama pe na fazwa mama veuve ata mbuma moko ya loso fazwa yango parce que tout est possible avec Dieu tout est possible toza na kondima wana awasima motema na yo asimi motema na nga asimi mpe mitema ndeko mosusu oyo aza mitema malamu oyo nzambe akosimba mitema na bango afin tokosangisa tosunga mama veuve nzambe asosolisa liloba oyo partage kozala motema makasi te yozala nango te ndeko na nga partage kaka video oyo eza na moto mosusu inatandi nzambe akosimba motema na ye po ete asunga biso po ete tozwa ata enfant tosunga mama veuve to bafele bali ya lipa. À Dieu soit la gloire. Et ça fait bon Chico Production. La micro nae. La Sainte Gladys Chika na Congo. Nzambepe a Pambola Azanayo. Moussano Nyaso Keliboso. Mama Jolie, Mama Chocho na Congo. Yepaza Moko va représentant la carte de la Fondation Papa Chico. Nzambe a Pambola Azana Bino. Papa Guy Liner. Nzambe Azana Bino Peli Bota Mobimba. Le beau sanité bande cognos beau soutenir biso. De près ou de loin. Nzambe azana bino au nom puissant de Jésus-Christ. Bongo. Amen. Fondation Papa Chico nde toyekoloba toyi tosala na bino elongo ande komesana deja kosunga biso na Chico Production na Fondation Papa Chico ete action tozosala kombo nango nzambe balukaka ye tozosala nini na action na nzambe balukaka ye tokozwa bambongo mutu nyonso alingi ana posa sunga aluka nzambe na ye asunga biso na 10 euros na yo 20 euros no 30 euros na yo to bandango à partir ya mois ya septembre 2020 ti le 15 décembre 2020 tokozwa mbongo nyonso okangisa oyo tokozwa oyo ndeko bapesa biso tokosomba biloko kolia po tosunga mama veuve tosunga ba orphelin na Congo topesa bango biloko kolia na décembre yango tobandengo avant po eke oyo nyonso tokozwa yango tokangisa tosunga mama na action na biso tosinomango nzambe balukaka ye tobengi yango nzambe balukaka ye pona nini nzambe balukaka ye na Bible lobi na biso na Philippiens 4:6 lobi na biso ne vous inquiétez de rien mais en toute chose fait connaître à Dieu vos besoins en Dieu tous vos besoins le besoin va posa na biso totel sango epa na nzambe na prière na supplication na ba action de grâce obondela tango mususu mulai obondela tango mususu tembele ozwa solution tende kolanga obondela luka nzambe obi nzambe ba luka kaye ola luka na mabondeli okota ba jeune et prière obondela epa na nzambe kasoza solution tende kolanga na yenko ebiselo komoko oluka nzambe na inaso otrasa nzambe posa motema olela okanisa osala nyose sengela ki osala ozwa solution tende kolanga mais lelo nzambe ebsayo luka epe na ba action de grâce oluka ina na ba action de grâce luka na ba action de grâce okazi pesa milo na Fondation Papa Chico andimi kosunga ba orphelin kosunga mama veuve po anite yo posunga tamuke ozanango po ete nzambe balukaka epo mimonisama ozana situation to etungisaka yo lelaka tango nyonso la promission lo pakala himoko yebinde kolanga obondela tango molai solution to msozwa kite obondela okota otalisa nzambe lela olakisa nzambe posa motema na yo tant solution zwa kate mais tango okota la Fondation Papa Chico polo kosunga ba ofele tala ba mama oyo mama veuve kolela na tala mama oyo mukolo vraiment tala mama oyo mukolo nenga zoloba taninga zolela tala mama ba mama vande belawa bana pasi ba luke loko nini akolia yeso kangi motema te ofo motema na 20 euros 10 euros 15 euros 30 euros pourquoi pas 1200 euros aux yeux obike na nyina sala geste action de grâce nzamba libérer nga mobile na ngazwa guérison nzamba libérer mwasi na ngazwa guérison nzamba libérer bana na ngana na ba lie oto kanga mona mabota tika na luka nzambe action na biso dobi nzambe ba luka kaye yo luka nzambe wapi nzambe wa luka kaye na ba prière na ba explication pe na ba action de grâce toza na action de grâce thème na biso to action na biso to sala komo nango nzambe ba luka kaye luka nzambe na yo mi akomimo ni sepa na yo akosunga yo akopeso solution na nyoso za na yango eza 1 euro na yo, 2 euros na yo, 10 euros, 20 euros, 30 euros, 50 euros, 5 euros, 1000 euros, 500 euros, selon besoin na yo,
o ni yo sepeli opese pa na nzambe peut-être mama ba orphelin pardon ba mama veuve bango nyonso bazwa te eloko kolia na décembre oyo okanisela bango po ete nzambe balukaka ye luka nzambe na ntango occasion permettre na baction sociale luka nzambe na ntango occasion permettre na baction de grâce ebi combien lelo o bazoluka bakabela nzambe bazala makasi wana te yo zwi makasi oyo kipe message oyo ndekolanga kobomba ngo mpona yo moko te luka kabela ba mama veuve ba orphelin ba li atalipa na mbongo oyo ko sunga bango na bete nzambe akanisela yo kolela na mtela na video bien kala mama oyo bazuka mukolo to memela ki bango mo loso moko muke mo tomsona muke mo mafuta muke to oil oto pesa ki bango metala bandenge balobaki binzambe kanisela papa oyo ndo bana muno kona ngali mukale mwanya mubene shemisangu dukama Nzambe apambole makati 1000 fois apambole ye penza tolie kitoko lelo na ntomona te lelo tomoni to vivre mingi Nzambe azala na ye akaba lisusu biso tia Nzambe azala na ye na misala na ye Nzambe atindi ye Nzambe apambole ye makati Maman, on a les bossos. On susu, attendez la mécanique. Donc on a les susu. Et là moi puta. Et là moi colia. Donc on a les susu. On muke boji. Ok ne bolia. Zambe wa bino. Apambola ye. Ah na chassi na maboko. Oto somba wapi? Na sombi te papa sikonde akanisa biso na pese merci mingi dala neti biso ba veuve boy to souffrir makasi batata mususu bazaki mayele te amoti ko pambu te kaka na vocation siko ba dimission na ndako oyebi to ko banda wapi ko suka wapi papa akanisa biso na kolia ata mwa musala ya moke ata ko kombola ndako atani o sunga kabiso pe lukinda ko vangi na banda. Mais est-ce que vous avez une autre simple cas de lecteur? Papa. À 5 millions. T'es à 5 millions côté. Merci. Tozaba veuve tozana ba orphelin mais Nzambe apambola mwana mobali oyo na makanisi oyo achili bosona biso Nzambe atelemisa ye. Amen. Ba député to voter biso mu Congo siko papa o asepela sunga biso bo moi message ezali pona ye. Et moi message ezali ke Nzambe apambole ye makasi atelemisa ye abosa na kabiso ba veuve te Nzambe abatisile ye bele soki akomi mokonzi tokosepela makasi amata grade amata tozana esengo papa shiko esiko ozali tozana esengo na yo makasi. Merci beaucoup. Merci. Tozi komono mama Mulanga tozana quartier nini papa oya kanisi apesa ata Thompson moko olobi ne pa Nzambe kola zotala osiko pambola azala mokonzi monene pona ebike soka za mokonzi na kolia na kosepela bongo message pa na yo akanisi olobi nini yango tozoloba te Nzambe apesa vi molai azala na nzoto makasi ze akoma mokonzi monene. Merci beaucoup. Bota papa. Olobi nini ovana kino andako babengi ozwa mweloko olobi nini mama? Merci mingi papa to sepeli to vandi mingi ngunga mulai nano to mone likabo yote bo luka ba mama veuve to kufi na banzala to nyoka mi meyo Nzambe apeso likabo lukisa biso ba mama veuve to zomboma ya kolia loso papa to tondio Nzambe azala liboso no musala no evase kende liboso to sepeli papa oza Nzambe penza oya kote na kati na makambo no papa. Merci penza. Okende liboso. Alobi obozo meka kaka. Izo ya penda ya ko ya obo meka kaka. Message zali. Papa to meka kaka. Sala musala no na kimia. Nzambe azala liboso no yo. Merci.
prière na bango et délivrer libota na yo po inte prière na bango et kangola libota na yo po inte prière na bango et sikola makambo nyonso elalaki kaka na action de grâce oyo kosala nzambe balukaka ye endeko kotika nsima te olukaka nzambe na ndenge nini o biso loluki nzambe paye na fondation Papa Chico mpona kosunga baorphelin na ye ete nzambe akorécompense biso nzambe nde balukaka ye yo lukaka nzambe na yo wapi 1 franc po baorphelin balia ata lipa papa ya bana ebele Papa Chico, Papa Chico, Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Zamberanga, pesa mayele, bakisela intelligence et sagesse. Pona kokamba banana yowe, na vision yo pesi kolo nanga, na fondation pesi oh oh, pesa mayele ya kokamba bangoe, bakisela ye mikolo awa na sena moi, bakisela ye mikolo na sena moye. Naloba normalement pour na bakunios nega tuzaboy nani o na mboka na biso aibite ke nzala ezali aibite to vivre na nzala bon to bana to bota mali singa na seka mobutu ti lelo na tika wa mwana ngaba histoire oyo na banzela ti ah pour passer là le te passer bana bana pour mobutu ti lelo bon mutu lo wa mutu oyo Papa Chico fonda ya production azwi likanisi po bata ba o basala ba mboka mikili ba mindele banani ba ko biso mawa ndeto vivre kana nzala na biso ana ko ba Congo alors mutu aza vivre kana kota ba mindele aza ba makanti wato so ku tagi na mbongo ebele so atagi na mbongo ebele akosa ba makanti so minene alors ko la azwi raisonnement ya ko pesa batu nanu atamikate la poto o do le kana nzela ngala passager merci la zuko pelanga poto ça na satisfait na kei na ngai ya ona ko lo ba pona papa o ke adie soit la gloire ndenge ba comme bilamba la bino et là on a voir ça non ya lo ba yango ici OK c'est ça dans notre église Christ sans frontières Papa Chico production. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce que il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5 000 € par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 €. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 €, 3 €, 5 €. Selon ta en tout cas, tu as aidé Ndeko Chico pour l'initiative pour aider les orphelins na mboka na Congo. Moi 1 €, moi 2 €, 5 €, ndenge koki eza bien eza mambo po ezosala vraiment ngamo na mona ba image ndenge azo aider bana wana ba orphelin en tout cas biso to ebi situation mboka ba orphelin ba chege ba zebele tout ça là donc initiative oyo en tout cas eza vraiment malamu ko aider donc action yango en tout cas pour soutenir donc c'est ça na ebiki biso batamokili to visaka mingi wa makambo yo kamso ba futilité mais malamu yango to ana posa to ana posa ya soutien ya 1 € na yo 2 € na yo eloko no moza na ndako elamba ba matériel oza na posa ko pesa pour na soutien ya Chico production na bana parce que totali amoni niveau Chico sala musala niveau organisation ni zo sala musala niveau ONG ni zo tambola et c'est vraiment soutien na yo yonde gono pesité yonde gono no poussalité yonde gono no soutenir j'ai vraiment temps au soutenir l'initiative Olikambo Chico production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OHC, ma communauté en main en marche pour ma communauté bien pour orphelin bande de Congo
bazwa mwa lipa bazwa mwa place ya kotanga bazwa mwa place ya kolala en tout cas ndeko Chico Production papa Chico Production azozwa pena makambo sérieux abongisa makambo yo no pesi 1 euro no te nazobondo na buluma nzambe pesa 1 euro no eza avantage pour na bana ngoto tiki na Afrique nzamba pambola bien c'est bien suivino mbote na kombo na Yesu Kristo tozaba chrétien puis tout ça l'appel na mutu nyonso toza na bonne foi mpona koya kotia loboko na likanisi ndeko azwi Chico Production aza na fondation asali na nzela fondation wana bana oyo bakufela baboti bana oyo bazalaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo moke azali kozwa azali kokende kopesa bana na mwa lipa kopesa mwa bana wana ntango mosusu mwa espoir moko na avenir alors yango ezokosenga vraiment na bato nyonso to bazali na bonne foi baya oyo baza na motema ya malamu ya kosunga parce que na ye moko akoki te kosala mosala wana biso mo tomonaka nde toza na famille ntango mosusu nakozala na bana mibale misatu mais okomona ke mbongo tozozwa eza insuffisant mais na nzela ndeko aza kolona na bonne foi malgré que oyo ye aza kozwa ezokoka même pas na famille na ye mais apense na bandeko oyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazalaki délaissé lobi na balabala mais a trouvé esika mpona kotia bango alors tozokosenga mpe tozosala appel na motu nyonso tu oyo akoki komonana na 1 franc 1 dollar oyo akoki komonana na 2 francs donc selon possibilité donc oyo nzambe akotouche yo akotia yo na motema donc tokosenga vraiment ke baaide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe na ngai nzambe toza kobondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale ntango mosusu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc libondeli na ye toka mokolo na ye wana ndenge eleki malamu cela veut dire ke ezali porte oyo biso tofungoli po ete nzambe apambola biso na nzela wana nzambe kakoki kopambola biso akopambola mpe mabota na biso alors il est temps ke ya koya kopesa na maboko ya kosunga parce que ezali etinda oyo nzambe apesi biso tosunga na biso na kombo na Yesu Kristo bakisa 1 franc po baorphelin balia ata lipa